ya mwasi ya mobali oyebi na vi part ya nzambe ezalaka part ya biso mpe bato ezalaka yango ntango batunaki yesu me eske esengeli tofuta mpako yesu alobi oh na nzambe oyo oh ya nzambe na sesare mpe oyo oh ya sésare h makambo ya sesare ezalaka makambo ya nzambe ezalaka makambo na yo ezalaka responsabilité na yo ezali responsabilité mpe ya nzambe ezali example sok otie kopo moko likolo amesa na molangi ya mai pembeni ya kopo wana ata osambeli kobanda lelo ti lobi molangi wana ekolongwa te po ekende emisopa mai emisopa yango moko na kati ya kopo ifo yo nde ozwa loboko na yo ozwa molangi wana otia mai na kati ya kopo parceque eza part na yo eza responsabilité na yo nainge oloba boye ke makambo nyonso eza kaka makambo yalosambo te nzambe asi asali mei yo zala mpe na part ya responsabilite na yo soko oyebi ke obebisi par exemple na moninga bozoukana te na moninga ata osambeli kobanda lelo ti lobi atako toke retreite omatiti na bangomba tanke yo moko ozwi responsabilite na yo te po okutana na ndeko na yo osenga ye bolimbisi probleme wana ekoseresoudre te tu comprends nalobi te ke losambo eza mabe nalobi teke tosambelaka te me nalobi tosambelaka me toyeba mpe ke esika ya nzambe ezali esika na biso mpe ezali tobatamaka toujour na nsima ya losambo te eya na makambo ebele oyo esengeli yo moko osala kotia yango kaka teke oyo na kosambela na komata ngomba te soki oluki te wana nkutu nzambe ye moko alobi oyo aloni te akolia te oyo aloni ye wana nde akobuka yo sikoyo osalaka te yo sikoyo olonaka te yo sikoyo olukaka te ato mati ato na ngomba ato osambeli ndenge nini me okolia te parseke responsabilité na yo nzape yasi alobi eza ya koluka eza ya kobunda eza ya kosala pokomprendre eh. kosambela eza malamu me koluka mpe kozwa mpe responsabilité na biso eza mpe malamu tosalaka part des choses tomelangeaka makambo te ekendakya bongo